Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier boya tosabone. Bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant. Tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Tracy Belchika, Claudie Siko, ingénieur. Oza besoin na baganga sika mpe bafilme ya nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Ah, ah, ah. Information assurée eza nde awa ye. Mosala ya propre toujours nde ici na rapidita mosala. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur. Erkam Changa, papa des barques. Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monde entier boya tosabone. Bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant. Tala bien, s'abonner, okangama. Ota bien, tala. Abonnez-vous sur Naomi Barcelone TV, votre chaîne de divertissement. Cliquez sur les boutons abonner et la cloche de notification. Mimi na ngai, yoka nde nalelelaka mpe nayaka na baproblème. Humiliation ya décor eleki, humiliation ya décor edéborde. Décor aopona place ya kofingela nga te, ke toza na balabala, ke toza soit na terrasse, ke toza nanu soit na milieu moko public, un place ekoyela ye, place ya kobetela nga, place ya kofingela nga, place ya koloba na nga oyo nyonso motema na ye elingi. Nabenga ye kutu kati katinga mosenji na unité, boss de boss. Ameki koexpliquer makambo ya décor. Bango kutu, bato kutu basi balembi biso. Mimi, nayebi te. Bon, bana décor, nakokende kolela nani? Mpo nabengi La Rose Télévision, nabengi Mama Fina, alembi. Nabengi Nasha Monke, babi yaya etali yo. Naoyeba lisusu te problème na ngai. Ngai nabenga Yuyu Belmira, nabenga nani? Naoyebisa Mimi na ngai, yo nde ngai topartage nde edéborde. Moninga age na nga te, moyebisika bobanda na décor. Azopona place. Zalo na yebiso, moyebisika yo na décor bobanda. Nakuta bino outa babraza na oyo, otelengani, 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 otelengani. Ntango oyeki sasi, otikeli na lupangu ya koko oyo abota mama na yo. Ovanda mpo ozwa ata conscience ya vie ya top. Oboyi kozwa conscience ya vie, olati décor lokwa hymne national ya Congo. Lelo oyebisanga mpo nga naloba yo memela décor, loba nike nga nalibi bino baye bokabwana. Mo nde bobandaki nde bosukisa. Bato kutu bakabelaka yo mbongo mpo opesa décor, balembi makambo na bino. Eboboniboni na nga kaka camarade yaki mokolo boye na okota yango mpo nasala nini? Oke ofunda nga mpa décor. Décor obetanga na nzela, longola bilamba ndenge anga longola nga mokolo wana na balabala. Yo moko mwasi no tata na crédibilité te. Top na age na obongi na mibele lokola babrino Lubika, mbongo ya propre propre nde mbongo. Yo boya Brino Lubika mpo na décor, un vaurien, un gigolo à son âge. Yo kati décor azalaka na yo moko. Top oakamadi na nga so na otinda o na baerreur kisanson esi epeli moto. So na otiko na baerreur ya décor, siko na osunga o te. To mpi okobota ngai ti na balukeli na ngai yo te boye ye. I Nzambe na nalobi susu, ofundanga na rectifie. Ovanda outa Braza, mobali okangela boye décor. Nakasa koza moninga malamu, mais na kamwe namoni kaka moto aza ne kamwe. Abongwana te. Nazala ne kaka so nazwi problème na ngai, nayaka kimela mbango epa na yo. Oyo nde topartageaka, yo nde tozalaka. Ntango olobaka boya ye, na nsima nango ozalaka na idée. Te, nalobi boya ye te, nalobi boye: bovanda, bosolola atake bacouple nde. Te, olobaka na yo bien boye. Te, na rectifie. Top, na rectifie. Naboyi omemela yango décor ebebisa biso lisusu. Na rectifie, nalobi nini? Bovanda, bosolola lokwa mwasi. Olobi nanga boya ye, olobi nanga. Te, nalobi likambo ya boya ye te, nalobi boye: e décor ka ndenge aza ingénieur, bonganaki opekisa o. Mama Mimi tika ko ntango oyebisaka mpo oya ye nalobi na lelo te ngalingaka ntango oya ye osozweli nga mpe oseki yo moza besoin boya décor na yo mpo nga nalingaka ye nano kasi olinga nde bovanda comportement na ye kaka nde ekomi osala kitoko te décor général ezali topio nde mayele mama plake nango na cimetière. Donc euh, d'habitude biso so corps esili tosalaka rodage comme yo oza nosio tozokende yango. Donc euh, nga nalingaka natambolaka na baprincipe. Nga so na bi a a ezalaka te a na tie oyo nga so na bi a. Mama Jeanne, moto asanga eza maître ngai te. Oyo mama ngo pembeni. Eloko ezala moto batindi olobaka bien mec apesa longona bon soko vandi na bano kosa motu batente bango wana mibale. Bonjour boss, okomea déjà? Non, c'est pas un rapport ya temps constant na kosala. Toutefois na kobenga yo, na koyebisa yo qu'est ce que j'ai constaté par rapport ya misala mosali. Oui. Mais ngai souhait na ngai ezali lokola na opesi yo confiance, il faut oyaka nde na ndako oleke eyaka soso azwi mwa panne, tu viens seulement à la maison travailler à partir ya ndako et puis okenda oleke eyaka. Eza te ata soki problème eza naotinda te équipe nga mona koya namoni après équipe okita zala no à l'aise. Donc omoni nga confiance na nga na baclient nalingaka. Junior, nayebisaka longola klika soki nini ya motuka oyo neti moto akeci. Maître amoni la na oloba bomona ngo mabe. Oza misala ebele pour rien. Tala. Motonda pour rien. Ala boulot osilika papa. Oya garage kala. Otia clique na mutuka, longola, olingi olongola te. La yango biso nyonso toda makambo kosala makambo nire. Lalu sa mosala botika makela pampa. Radiateur espointe. Ah. Tala karola nde nango wana nati kotanga se nango awa mais finalement yosalaka te kolobaloba et puis ogazagazango na miso maître. Lalou, pesa clé de 20. 20 à lunette. La lunette. Ah. Kontaka mutuka eza. Na radiateur oyo po eza trou, hein. Ouais. Mais kontaka kecho eza. Kotala nini? Ya Ya kecho, bametanga na kati. Eza ba papichos. Le baoloba. Omona biloko yango. Pesa papicho. Imbécile. Papicho clé ya mutuka eza. Pesa ngo Lalou. Merci, non, ça va. Ah, voilà. Ah, biso kaka boye mare. Ambiance ya rare. Dans toza client à l'aise. Donc, d'abord, oza no à l'aise. To arranger. Nga Lalu la bière ye jini mwana lemba nga na doyen na chef Lula, chef na biso aya garage azalaka mwingi akoma sikope mbongo te nana wana mbongo sikope mbongo mpe bongisi na ebeti awa ofundaka te yaka mbesa garage. Lalu na jini ye jini mwana lemba nga Lalu la bière na doyen na ye. Olinga kokolela kidoyen partout, tozala doyen sele soma moto biso te todépendaka na maître. Lalukoni koyebisa na makanisi. Malema osali 50 olira te. Naza nde fanatique ya pondu. Nyonso na bie olingela mama na nini? Mama na kopoto, non seulement kopoto mais akoza mpenza nde koko na yo. Kozwa mababe na fika. Akoti mpenza mama na yo alengi oki olinga koko na kindoki te. Mais mwasi azala mokolo te. Te wana eleki wana mpenza mokolo. Biloko boyoka mwana ngai abanda na top te. Nga mwasi na nga nde ya vi mpenza oyo tonga tobalana na ye ezalaki shako. Liwa nde moto ekaboli biso. Yo mpe mwa moke oyo ekomana mama mikolo mikolo mabe te. Nga na mwa moke te na papa. So bia ba mama nyonso alinga. Babengaka nga décor te. So papa te dani. Mama ngo mpenza. Soko na bie omoni mwasi mokolo. Omoni nde mwasi na ye wana kwa mokolo wana monaki lokola mare na biso na tosala na mokolo. Mwasi na mokolo. Bakokana. Omoni ta oka bosola te. So tali na mkongo ana pota te. Ya nani? Oh, shako mtakata ete. Cheche inda. Nga na top. Bakifunda pa shako una na top. Akota nena bakanga mnoko. Azwa mulangi. Top nga saka ndeti na kimbinga na kima. Yeah. Shako lemula ye. Bamama. Oh, nga wela top na bobo manoka. Bamama bakoko. Oyebi bobo manoka? Wasala théâtre. Oh, towela nani top na ye. Ce qu'on a vu différence ni eza entre ba maman wana. Eh, na ba biso ba jeune fille. Bon, différence eza sur le plan propriété. Nde. Bino ba jeune, sotali poil ya jeune nyonso ezalaka moko moko. Mais ya mama eza regroupement. Evandi sika moko etalanga. Franchement. Wana garçon bilobela mpenza. Nayebi tozala chayer. Eh. Nga na Romain. Asali omona sujet encore une bonne. Nalingaka ba intéressant. Asali ba 12 ans beach. Nga période mona zindaka. Amela mai. Na mai ya Brazza wana. Eh, oyebisi ye moko elima mwa atma na Brazza. Lukuta ngai. Wa bilobela wana nyonso biloko olia. Biloko olia elobisa. To baso. Yano, biloko olia nini ngai lia basikwa. Nayebi. Obi. Ebimisa yango ba vérité. Olia combien? Ngai lia basikwa. Non, tu le sais. C'est bon, oui, c'est bon. To bakisa. Te, te, c'est bon. Eh, ntango nalembi soso, nango utiliser plus pondu. Epo bamama na wana mpo loba pese ya omela akitya akitya te na kwanga omela diamba yo nga eloko te ata bamamango mwasi azalaka mwa mokolo te mwasi nyonso tomoni ndeni yaka mwa moke to mpe naso nasimbi obe te okopekisa nga. En tout cas, makambo eza na Kinshasa. Neti nga mpenza palmiche la fille obozebe na tio mpe mobali na nga. Olinga no papa? Nayoka zei. Mais papa olinga? Mais mpo nini? Kasi ende wa tosali boye. Yo olingi papa nga alingi mama. Te nomela ngo biski. Sosala nga susi nde ya mungu ya kosemesera na bato bolengi. Mais sika oloba na batonga biso ndeni ata mwasi na oloba. Omoni biso, omoni biso toza boye ko tona biso bafille de problème te. Tovanda epa ya biso awa so tobimi tokoti na voiture tobimi na biso tokipa mambo ya quartier te meme na lopango tovandaka a tokipaka makambo na bango te kaka bato ya quartier nde balandelaka biso. Mpo anini sikoyo bayebi biso deja ntina bayina biso te mpo toleka bango na kitoko. Mobali na bango wana aloba. Obi na comprendre nga sikoyo. Nabalaki mpo nona mafuta mbila. Kalo nyonso banda kolia kaka lelo. Mobali mona mafuta ni mafuta huile. Te nalela nde mbila fort. Yango wana Un comédien, franchement. Loba no te basi no batonga biso po wana bayina biso po wana. Bino fo bokomprendre balekela temps. Mwasi na ye mwa azali na mposa otonga te. Moto bazala ni wana fi wana amonaki kaka makambo makasi makasi na mwa mabe. Auta wapi yango ye? Yo toza kopesa bambote ngai na olinge te dele. Napesa na ngai mbote moni ngai namesani kopesa bato ba bonjour trop. Te bana bakoli pa mama mobokoli bayaka bongo. Wapi namona eza lokola famille. Mimi mama na ye na age ya moke a 8 ans. Ye ayebi mobali na 8 ans. Ezaka monoko omoni soki oswana kosatane te moto akumiso oyoka moto aswana aloba elongwa kuna tala ye kuna lekinga. Nga abimi ndako baparent na 22 sala na sisi classe nayebi ville na 22 ans sikoyo oyebi mibali na 8 ans. Oui, si obandi numba 20. Non, na na 24 ans na ba 2 ans. Espérance 2 ans. Bon Nico yo kasi biso makasi nde ezali kasi sita aza na ana 21 ans kasi biso toka mikolo. Oui, wana petit mokia. Obulana kende oyebisaka bango bongo. Mais fi wana monana koye mpenza ko abandaki bula ntongo asotama Okite wita. moko ye aja mimi. Eh, age mimi. Boyinanga. Nde namonaka ezalakopesi ba Bon mwasi no yoka mimi bon mwasi no. Eh, ya kozala tala ba 65 70. Top nakanga age ne po balande na mère. Na mami. Okata soni. Top ana 68 ans, mère ana 60. Oui, nabi tindela yo tindaka ba photo oyo na ya ba oyo ya bleu wana. Eh tindanga. C'est bon. Na ozala na air moko mais yo tindaka nalakisa nalakisa yo ma. Otie na ba prix eh. Tia nyonso asomba asombela ngai. Eh. Osisi osolola? Te, nandosala voice mabe. Ovoice yango koganga makasi ozomona te motu mpe aza ozogene. Bolimbisi. Camarade mondo oteka bilamba na ba robe mpe ya basi. Obongisaki nga cuisine wana? Te. Mpona? Ah, te jour wana ntango na Jour te, jour te, jour nonaki nayebi kolinga oloba balobaki na yo basalaki bo bazongisaki bo bazongisaki ozonga mobali. Yo mwana moto alobaki na misala oyo etali ndako atali na kombola libanda natika mwa mosala azali. Oh. Donc Omar ati kodirige na bureau place ye asalaka akomaki kodirige na territoire na nga mosala makambo ya ndako etalaka nani etalaka nani? Neti boye na ndako ya libala. Eh, na ndako mais bon na ndako ya nani ya ba voisin neti na ndako ya libala mosala ndako etalaka nani? Etalaka mwasi. Donc nga nde naza propriétaire ya ndako, nga nakoloba nani akosala boye, nani akosala boye, nani akozongisa boye, nga nakodeside nani akotravaille nani akotravaille te. Telema bongisa na cuisine, obimisa nga nani mipanzi ya nini ya fresh wana na congélateur, tia déjà na mai elemba. Donc bongisela nga na cuisine, namoni desordre eza makasi. Bepisi osalela nga soki elembi osignale ngai. Natia episi nini? Nano olamba te? Nalobi mpe olamba te. Nayebi bimisa bongisela nga bipisi ai muscade, céleri, ndembi na tungulu. Bongisela nga eza déjà wana. Okatekateli ngambo. Ai na muscade otuteli nga. Otanga na kokota bango na tie biloko na moto. Omeli ti ozwi bakopo ke tika bongo Jeremie. Na kopo oyo omeli ti basopela yo na esprit ya bien. Soki ozalaki na poto olingo ngo bando tika biloko na mesa ndenge wana. Bolimbisi mabe. Eh moko ba dimanche ntango tozalaka biso bana na yaya na yo awa na ba dimanche kwa bando kota cuisine kuna obongisa. Mais yo ye awa okomi no patron. Ezalaka te Jeremie. Na ndenge ya mabe te na osala ngai na ndenge ya motema mabe te. Oza semeki na ngai nalingaka mais mo fosungaka mpe nga. Merci. Toka biso na biso na ndako awa. Moto mosala mpe alembaka aza motu ti. Problème te mama naosala. Sala nga kasi kokona. Kala mingi te nayo otya biloko wana na moto. Yo mwana nde so akoti na cuisine kuna omona mabe te. Nga nayebi yo mwana mabe ya nini? Kombola mpe kombola. Soki osisi kokombola après nde yango bosto ntango kopema mpo korepasse koma bilamba. Po papa nazoka mokongo mpasi de lelo mpenza okoka te. Bakalikila biloko ya nini ya provision. Hein, moko na koexplike biloko nini mpe okokoma na ata na poko ata ba 20 heures avant da na koexplike biloko yango okomi komika na bapapier comme ça mpe okesalela na zikida ntango nangi nabosana bafacture mo mibale bakoya kokata biso mai tolobi foza mpenza matinal de facture moko ya mai yo nte esalaki elandalaki nabosanaki kutu lobi mpenza eloko ya liboso okosala oke ko régie des oke kofuta. En tout cas na poko sa to orappele nga mpona olala na mbongo ntongo mpenza oke oza déjà na régie des eaux osani orappele nga na poko awa bongo esani abaki na tindi okendaka te abisoko bongo. Mais oza conduire na erreur awa oyo oza na projet okende po ntango okende po tona oyo osalela na poto kuna moto asala moto aza te ata boza couple na kati ya ndako mobali azosala mwasi azosala soki mwasi akimisa mobali tike tike kolamba okipe mpe na bana oyekolaka deja eza na ndenge ya mabe te ozwango mabe te ozope mwa bien okuna omela na yo yaya otika mais na ndongo mokolo wana monomela zododo otika. Deko oyebi bien oza mobali na linga mingi. Bisika nga mpenza na suka, bisika makambo na nga nyonso efandela, bisika motema na nga elalaka Deko oyebi oza epa na yo. Naobengo na telefone ozoyamba nga te, nayebi ke Mimi agafaki. Na yo nabengaki yo nasengela Mimi pardon. Naloba Deko limbisa Mimi, aza quand même petit oyo toumeli na ye, camarade na nga, masta na nga, moninga ya quartier, donc toumeli. Donc tobandi na Mimi lelo te, nayebi ke Mimi alobaka alobaka heure moko mingi. Limbisa ye mobali na nga. Deko, ozalaka mobali na nga. Et puis nalingako de tout mon cœur, ovanda mpenza na kati ya motema na nga, ozwa esika mpenza nazwa kiti na tia yo ofanda. Eloko moko te ya mokili ekabola nga na yo Deko. Touti lelo te. Nake ba Brazza nazongi nazalaka kaka na yo. Nasali ba trafic nazongi nazalaka kaka na yo. Mobali asupporta nga lokola yo aza te. Yo ngo bandozwa nga lokola eloko no moyo osakana. Te. Na ndeni. Nga na sacrifier jeunesse na nga. Natali basi ya age na nga. Nabi bango te. Nazwa top nasala ye. Julie Kintima mama na prince aza na États-Unis oyebi ye bien. Julie Kintima très bien. Julie Kintima abengi nga mingi. Ouais. Ayebisi nga décor. Prince nani excusez top ya mwasi no. Mais soki bokende na bandenge moko esimba te, mekana ovandisa top otuna alingi nini. Na top yo komi prête. Yo sacrifier relation mpo na Mimi. Jamais décor. Top. Nalingako mingi te nobeto te. Na comprendre lo mondi okoma omesana na kobeta na nga. Moyebi tu so naboyani na yo. Kokanisa te na okita. Na omata lisusu. Elingi oloba na olinga mwasi mo mokolo mokolo na ata ya 10 ans lisusu. So mobule. Aza ndeni. Kokanisa te décor mwasi liboso alingi ya mokolo ngai décor abanga ngai abandi na bipendo. Abandi na yo te. Tuna bato bayebi biso na bakasavubu wana bamona ba spectacle bitumba pene ya bipendo na nzambe azwa molimo abatela molimo ne shako nga nyokoli shako shako kokufa kufi wana ba basusi mosusu ngam nasala ye kokutanisa na mbanda noso omonaka deko alinga moso mokolo mimona mokie na banda na yo te bipendo azala va yo shako azala va yo boniko pardon vraiment nasengi pardon yo mona mobali ya mimi wana mimi aye na mobali combien de feti yo mpenza osuki bamoni okota na décor boye babosani bamarie bango wana bango motala place biso ofandaki napesi yo valeur combien de fois mimi ezibeli mwa salite ya salite mimi abosanti lelo na likala abatama oyo etelisa mino aza nde na brosa malonga te bonikoto boni to ka décor o néglige de décor nga nako néglige yo te nga nako néglige yo te décor yo oza vraiment décor so tofandi kosalaka décor na table hein ti oyoki Julie Kitima abengi yo abengi yo mpo ayebi ndenge nga nasola na Julie Kitima nayebisaka ye bondelelaka nga mobali teyelaka nga mobali mpo nalingaka décor mingi hein ata mama Rose Bombula tokende kotala aza na Kini ya bon séjour na ye afatise biso alobaki non décor en tout cas yebisa mama Rose Bombula ke yo oyokaka te yebisa bango ti yebisa bango ke nga ata opesi balobani na nga nabatelaka yo omoni nga bayebisi nga nabatela yo nga kosala elo mo boye mibali nyonso baya nsima na nga opesa moko chance te kokanisa te nga na nyonso toboyani toboyana na pete koluka nga su te nga mpe nabi koluka nga te nga toboyana lokola bangala na beto na buki yo loboko na zokisi yo na ovanda tiko mpena nga mo mpena na otiko na oke prison kokabana nde ya bien wana na batala nga nyonso napesa boye na otiko na pete te nalimbisi mimi epuis mimi wana kobenga ya message ke nga nabongisele so oyeba te nalinga kozala na motema na nga mobimba ndeko naseki yo pardon limbisa ngai décor bafuti bato nyonso basala na rtnc bango bayebi te nana basi mibale na rtnc abipendo abenga décor bafuti kuna shako abenga décor bafuti yo pesa ngani tokepe tozoloba mpe yangani ata batindeli yo bilamba mpe batino ya poto oya monene ebimangaka lokwa bakuku keba na yo tata na nzela na oselo mwa mabe futa mwa biloko tete. Yaka. Donc nga mobali ya moto. Mateti osalaka fier. Papa, ya monene na moto tokoka te. Kota na chambre 14. Oyebi place toza assemble numéro eh, chambre 14. Tala, yebisa bango basolo savon na bango bapangisoko bien. Mais yango moto aza bi mosusu ye azoyoka te bon jeremi akoyoka te Jérémie Fofana na mwasi mikwani hein Comment ils ont cassé Hein Nous avons klaxonné, il faut nous klaxonner, même si on a un et puis les na danger kisi yo ocomela kaka kolala mwa mobali alala ndenge wana te ta ndenge ozoya monene ata kutu biya na moto aza na mbongo na kati na mokolo ndako aza na mbongo akoya monene boye te jeremie epuis mosala na tikali kosala eske osali yango oyoki motu mpasi ani yango donc bala ntongo bosali no eloko te aomela no bakisi ozokoyoka motu mpasi ezalaka te toklaxonde mpe totelemaki yo na yo olali noka bapongi misala oyo napesaki asala oh, sala ti osali te kende osala yango chéri Il ne faut pas confondre les choses. Hein? C'est normal, on peut klaxonner la porte et confondre. misala nozoloba na eza ye te kanatindolamba te boye te korepase bilamba na kokorepasele yo te sikoyo yo nde olingi okabola nga na ye sikoyo boyebisanga sikoyo ntina ne nini ye sikoyo aza leki tokoki kotinda ye te neti mosala nalobi ye tata wana azobela mikolo azokoka kosala mosala te ye jamais akoki kosunga te arepasele yo bilamba Jeremy banda ye awa ozosala eloko te kaka kolia na kolala kaka kolia na kolia kolia na kolia kolia na kolia so natindi ka mwa service ya moke abandi kolela maladi aza charge oh. kolia na kolata ezokote biso epa na ye aza mwana mobali azokomisa fainéant no mari azokoma fainéant eza normal te oh, pema moke osisa okorepasse bilamba wana oh. boni mozololo boye lokola mwasi boye oma mobali kasi bofola mokaka te non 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 yo nde ozosala mabe aza lokola mwana toboka na kati ya ndako naokanga te nazoloba chéri ah, non ozosala mabe te chéri aza mwana ngai aza lokola mama na nde naobokole na kati ya ndako so natindi yo ozoboya kwani ya makambo fasala naboyi totinda ye moyebisa etape parce ti mokoso esapakosa ndako tiyebisa ngai ti mokoyebisaki mpona okorepasse eza mabe jamais akosala ti mokoso okoyebisaki ewe te kosala moso te ah bon donc nga mna olambela funde na mwa mosala na ye hein? Oyenga na yambi yo omoni pete okoti boye pemba liboso namona yo awa epa na nga olobi nini bon euh, papa omoni esi tokomi mikolo ntango badiscussion baproblème ezosalama heure nyonso na quartier oyo baomona biso mikolo toza heure mo ezobima mabe nani mokolo nazoloba biso d'accord tokei ok oyebi bolingo na ngai na mwasi na ngai top oyebi nde bayokanaka te na bandeko baza na lopango na yo bafutelaka so na omituna pourquoi yo papa omitya na place na yo te omona bana bazopotana ozoloba eloko te. Si ekoma ya niveau bazokisani, oloba eloko te, mais yo moko mpo oza na mwana mwasi aza jeune fille, yebisanga exemple nini azopesa. Telema wana, telema. Ye azalaka kaka azali awa abali nanu te, mais pas na bakoti te, ye fo akende ozomona. Luba papa, luba luba loko oyo oyebi. Donc souci beta na mama na souci na ngai ezalaki totufino. Petit papa, excusez, etoni nga motema ye mwa mote akolobela nga, limbisa, naza mobala. Kopesa mobala top, nalobi na top yango oyo ozokumisa top, yo na yo na top nani mokolo? Top eza mokolo akala. Te, otuni question, fai nga répondre nanga na top mokolo eza Yesu, po tomonaka Yesu te. Nga na yo opesa rapport ndenge bana mike bazopota na top na baoyo baza. Petit, petit, oza na malédiction. Ya nini? Top eza mokolo na yo ya mosika, nga na top ekali ya inane ya pamba. Foti no moko okola te. Tukola te. Nga na yo opesa rapport ya bato mibale, yo oyebisanga malédiction par rapport ani? Pa olingi ma mokolo. Malédiction efandaka na se. Malédiction ya solo ekoleka na se. Tala, nga na top ye 97 mwasi na mobali ebi yango te. Ah bon? Tezali baverité, bayeba yango. Mambanda nde bazosolola. Bete bakola mbanda bazosolola te. Mpo oyo omonaka mwasi azali mama na yo, akobota yo te. Pu akoka te. Obimi. Akoka te. Sikoyo rapport sikoyo nasala nini? Nga na ye po pia conseil. Ye pareil na bino, ye pareil na bino. Ondi na susa olo. Oza na malédiction, tika topi mwana, oza mwana mokie, tika topi. Age na yo boye, conseil biso loka pana. Naokipe o te, so nalobeli omona odérange conscience. Luba dérange conscience. Dérange conscience otola tongo. Luka nevia te na o. Te, eza problème. Papa. Age na yo. Pekisa mwana, azokee mabe. Yo mpe pekisa topi wana, po topi azali mama oyo abuti yo. Azokee mabe. Topi abuti yo, oza lokola mwana oyo ya libabe balakeli mabe na vie. Mwana okende kolinga top, mwasi na ngai. Nalinga bongo, nasaleli makambo, nalinga makambo ezaka ordinaire te, nasaleli oyo bato makambo mondo okamwa olinga top nde elengi nanga. Baloka ye te 92 85 top wana aza filme kaka azobeta na top mwasi na ngai. Tikoyo mwana, tala petit, bolengela vie foyer na bino, lengela vie na yo, oza nano mwana moke. Omoni top wana akonvote yo parce que kobima na mama oyo abuti yo ezali malédiction. Oloba ensemble te, bamwana azoyoka onga banda oyo ya jalousie. Jalousie po toloba te oyo toyokaka mpa na ye, mwana aza. Tukani yo nani popi kota. Te, azala ne wana, so alingi tosola, azala. Yo oyokaka nini? Patron. Te, yo moto banda oyebisanga ancien modèle, ngai na biso nouveau modèle, mponga mpe mikenda nga surtout so amelaki mpe nde na kilo abwakelanga. Petit, yo yo oza mfo te. Mais c'est ce que j'ai dit, tata. Yango nde nazoloba te. Non, namoni ondire nakomi trouble fete awa. Ya omari na mwasi ekoma makele na ntongo, makele na midi, makele na pokwa. Raison eza ondire présence na ngai pour éviter que un jour eloko moko ya mabe ekoma, obima mwana mabe na famille. De préférence nazwa biloko, nazonga kaka kuna epa bamama, eza nango problème te. Kaka mbongo oyo otindelanga na ndambo oyo Omar apesa nga yango, nga na ndo balola ngo na cabine wana. Ya Omar abikata mosala wana nyonso ya kofanda epa na nga parce que faut surveiller ndako, tout ça boye na boye. Na ye ye moko ayebisi nga kosala mosala te, bon, nazali et tout. Mwasi nde aoyebisa nga siko contraire ya mambo oyo ya Omar ayebisa nga. Je ne sais pas nasala ndeni, nayoka oyo ya Omar azoloba to nayoka oyo mwasi nazoloba. Omwa teke nga siko ndenge naza so à l'aise te, parce que nga déjà de nature eza makambo mosusu nalekisaka te. Yo oyebi, so nao se maîtriser, naotalaka ya Omar, naomona mwasi ya ya Omar, donc mbala moko ya Omar so azotinda nga, on dirait nayebi te nde navandi boso olobi na ngai nayebi so naoyebi soki nayebi te, mpo nga mona ocomprendre te. Bino mo boyebi nazali moke moke nake epa bato ya mbinza siko na ye na mbinza ngo tala akei tobande na ma belle bien donc très bien mpenza mama na mwana mais du coup kaka boye achange ekomi lelo problème olobi problème o tata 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 bino boyebi nga nde nakolela tata mwasi oyebi nga nde nakolela nga eza na makambo mosusu ya mikie nalekisaka te c'est bien koyebisa nga ke na mwa mobali Nayebi te mwa mobali azala na motema libende to ya libanga nayebi te naza mutu donc soki ese repete nango lisusu na odiscute te na oloba eloko te nakoti kaka nazwi biloko na nga nazongi epa mama comme ça nga na bato ya mbinza tokabwana na kimia ok c'est bon. Oui, ma copine. Non, naza na ndako te. Nabimaki na ye awa na garage. Nayebisi yo. Nayebisi camarade na ngai nakoka te. Te na profite kaka lokola remarque aza na mosala. Profite na ye na na garage yango. Non, moto mosusu aza na problème ata moko te. Naye kaka namona garçon. Eh, naye kaka namona garçon nde eh, namona ye kaka mwana mama namoni kaka eh, naza na namoni ye te nakoka te copine nakoka ebakata na ngai naza wa te Mero. Mais, okomi kala Ah, nazalaki nazalaki kosinteresse na motuka moko kuna nde nini papa ça va motuka mpe ça va ah, ça va ah, bon. mwa karo ya bana oyo nde edérange edérange ezosala ndeni frein ezokalekale ezokale makasi makasi mpenza bien ozopompaka nga naza mwa mwasi mwa nakalekale donc soki ozoya donc osantira voilà ezokoma kilo problème te bon okotambola nango en attendant lelo tambola nango ta nalingaki yo oteste nano soki moyen ezali otambola nango nano omeka koyeba soki maladi ezali oh. Jimmy yaka tika na potopoto wana tano rapide awa tikela ye potopoto tikela ye potopoto tikela nanu tikela ye nanu yo zela nanu yo tokutana tokutana kar moko eza na se wana po reparango dini bana charisme te amoni boye ko bilelo elandi nango bokende na mer obi yazwa vola problème eza te bonjour ovandi na pembeni okende na ye nge na koyoka tika osala mr tosala kaka rapide rapide boke soki boke soki azokende etali système ya frein tala kaka mo hésitation wana comme ça tokosala ya koyebisanga tosala mer rapide toake sala rapide soki atali kaka ntango akoya explike nga tosala moko oke biso yamba baclient de mer kaka mwa moke mpo kote wana abenga biso balemba moko jini lalu jini yaka boye yaka maître atika nga na fongola yo oza maître avanti kwa yo kende mosika te na biso baluki baluki oyoka oyeli nga rapide mpona nasala nga naza ça va ok Maître, lalo asimba asimba potopoto na ngai ah, oya obaye bakosala mosusu kuna yo lingaka boye toke rodage lalu yaka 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 oke yo obebisa réputation ya garage. Omoni client soko aye aye epa na yo te, aye epa na nga. Ngam naza maître garage, babiloko na bino bozo bapapamba bosalaka tokende kobebisa réputation, bato bakende koganga ke garage mosala kosenga bato bambongo. Balakaki na obengana yo, me yo ozoyoka te. Soki ocontinue susu na nyonso bango na ye na garage lalu, tala mare na nga na obengana yo. Mwa voiture apesa bino lobi si bakotika wawa abi maître azanga maître de place jimi abi non maître abebi mbongo nyonso nga mpona suka apesa jimi 100 dollar aolia mbongo makasi na garage. Soki azongi, ngai nakobenga yo olalu rapport. Naoloba, naoloba. Mais ntango otambola esa ndeni? Vola ezokoma kilo. Nalobi so ezokota. Loba nango. Est-ce okolukaka nini kasi oparke nani? Attention. Nabima, nabima na ndenge likolo mpona meka wana place monene mbabo. Te, nalingaki oluka mwa place oparke na tosola moke. Na parke? So na parke moyen oyoka son ya ndenge motuka esala makelele. Tosola moke, après tozokende. Olemaka ndenge ntango oyaki na yango moda potopoto tolali. Libolia seki boye eza bien te. Te, nanomela na potopoto. Moko osepeli otielaka mandefu boye. Bamboka kokata basuki me omona ta suki okalki ozonga ndako olia kata suki basuki me nakokata nango ta mosusu ya dimanche. Okoki kokata nyonso te, okodimine ka moke, badimine kaka kokata nyonso. Olemaka te? Bongo motina yaka ti toyaka na garage nde natala koremaka te ke nasepela na Omonaka boyaka oyo na moto bozalaka na boparke bobongisa motuka. Mobali na nga ndako kolanda ete nga nasepeli. Tala nga, nalingi yo. Olingi nga? Jimmy, nabi nalingi yo. Nayoka nde. Kolanda te, koyoka kuna yaka na motu bona boye nga na kosala nyonso osenga, mais nalingi ozala nanga mposa ezala nyonso oyo mpo ozala nanga kosala na kopesa. Ozo comprendre nga te? Kasi na biso nalingi yo te. Oyo nyonso bondoluka nanga na bondo osala yango, mais yo opesanga ka bolingo. Obanga nini? Nga mona kobanga na fama. Mais naobanga naotalaka maître te, ta mosu akozala pa obaluka boye. Boka te, maître aye awa asali yo te, aza papa na yo te, ozobanga pwani? Otyanga nini caution? Loba na nga, oloba noko tika na mapa ko jini na osombeli biloko ya kolia, tika na kolia mapa boye. So oza mwa mwasi, baliaka liaka te wana mwasi wana copine. Oza mwasi, oza na copine, azotika ozolia bamapa. Kolia conjoncture na biso ya garage ya na potopoto ya ngai wana, toliaka na poto na lipa ndenge ezala soki wana okuta toli. Lobini koliaka liaka te, bileli ya boye eza bien te. Nga na moyo azwa 12 heures, tokende na restaurant, ok? 12 heures wana heure ya boulot pena. Non, heure 12 eza heure ya repos, heure ya repos. 12 heures eza heure ya repos. Bato nyonso na 12 heures bapemaka mpona olia. Osala mambo mpena te. Etalaka nga te, okotanga te pwani. Naotala mpena. Osepela miso na nga te. Mais mpo nini nasepela te? Mpo te kombengaka Leya. Mais déjà mo maître oyo ya garage na biso aka oncle na ngai. Soki otali nde boyaka na papa, soki otali nde tozalaka na biso, nde tozalaka biso nyonso wana, omona na ye mo respect moko boye. Donc tokola mpena bongo. Nga na kobenga mbala moko te na nkombo. Nga nalobi na yo, nga na bino benganga Leya, mais na miso otali tokobenga biso, toza biso mibale, benga ngai Leya. Leya, nkombo mama botela. Nkombo na nga moko, nkombo botela. Leya. Nalingi yo mingi. Banda moto ya liboso namona yo, oyebi ke nalala te. Oui. Omonelanga? Ka na garage na bino wana. Première fois naya kotika mobali na ngai, ata namoni yo, oyebi ke nakoka te. Junior, linganga ko oza mobali kitoko, oza babu na nga, nanga garçon oza chocolat, hein? Junior, linganga ko. Alingaka komona biso boye. Kuku, okekali te, tala, alingaka komona biso boye po okaya bien. Oui. Mama oyo osali. Vanda. Oyo ovandisi na nini? Bakolo ndako babi kovanda te, yo ovandisi eya ndako ya bato eza te poulaye ou soit eza balabala na bango nde babeta tolo, bakola, babotama, bakolaka na avenue, s'il te plaît. Bon, ka nde nayebisaki yo, oyo baangelo bato ya Nzambe. Baangelo bazala na mapapu, bango banormal, baya bato. Ebe babanda na mapapu te, tozoswaka nao te. Normal. Mama Palmiche ayaki, la fille Bozier, la princesse du trône, mwasi oyo azwaka na ye, oyo ya ndeko na bino ya mwasi. Ngai naza papa, nayebi esalaka mpasi. Fi moko arata vie, afinga fi oyo azwi, esalaka mpasi. Mais etake papa, toza bato, bozovivre na quartier moko. Ngai na mopaya awa, nayaka mpo na na mwasi na quartier, mais elingi oloba te so nakuti mwasi na ngai aza baproblème na bato, nga mpe nakota baproblème yango, parce que nayebi vana nie, nabi vana nie, nabi vana nie, vana nie. Boza bana basi, kotala bino boye, boza na avenir. Place mo tokokutana, nga na na problème, bosunga nga te, bosunga. Mais soki namokoloba petit frère na nga mo bazala na Ngola, wamwa malamu, petit frère na ngai, en tout cas. Nga naza mwa malamu te, naza papa malamu. Epa na ye. Yango moni na memi Top awa, tosolola, tolobalobaloba so nini te. Top, lokola papa oyo adirigeaka yo, lokola papa oyo soki problème na famille na obenga banoko na yo te, obela, osala 2 semaines otelemaka te, Top na ebela nzoto na sukola yo, nabanga maladi te, nabanga sante na yo te, na memo na sukola yo. Banoko na yo baya, bamema noko na omema bana ya basi mibale basukola yo te. Mobali na nga kaka mobali na nga etake papa. Top, s'il te plaît, fukama, senga bafille oh pardon, nalingi problème te, je vais arranger comme un bon père aye na mwasi na ye mpo as'excuse na babétise nyonso enterré abu pia saleli oyo nayebi biso. Fukama, osenga bana bato, baangelo ya bato ya Nzambe pardon, mpo avant yo nasoli na bango, koyoka oyo ezobima monoko na bango. Bano balingaka problème te, babimaka na bango, bakutani, bazwi na bango bavi na bango, oyo asomi mwa motuka na ye, oyo afuti, tala ndako na bango na respira bien. Mais Top, ngai ndako na bino, pardon, excuse, naloba ya misu na bango, na respira zolo moko. Ozomona, tolingi biloko wana te, esi eleki. Toboma moto. Top, bon, senga pardon, tobongisa makambo, esila. Tika mimika bomona baproblème na ye wana, omona na afi de problème, abotama na problème, aokola na problème, aokufa mpe na problème. Senga pardon, tozwa nzela, tozonga. Oza audacieux ya yo. Mwa banie na motu. Liboso ba lesbienne oyo mibale oyo batelemi awa. Ngai miye mtoto aloke. Nikamate magoti yangu mbili. Nipike magoti mpo na bango soit disant baangelu yo moto omona bango baangelu eh, bana bazosala defile ya mibali ondie moto ochange bilamba baangelu angelu ya nani ya satan obe ya nzambe alozwa makona nga minene oyo otambusi nga banda na ndako kwakala kwako toke okende kotikaka oye komema ngai epa bando place oyo oyaka mpo oya koyebisa ngai top na age na nga nafukamela bano ya mike oyo mibale oyo nasala te omoni makambo na likolo na tia te nayebi possibilité mosusu eza yoka ngai possibilité etikali ya kobeta topanza biloko ya ndako nayebiso moto akumisatopanza ndakotoki ndako oyo solo na mobali akokakoyofinga ndako mapanga na nga wi ya solo nivo na bino bokoswana te yofinga ndako mapanga na nga nalingi bango bongo nde nayebeli bino bokosomba problème ezali alobi bosomba te yo mpe naboyaka komaka mpo yo kotala boye tokotiopena petit mitinda biso totindomanke ya baniveau likolo te oza mwana olobi nasenga pardon na respect vers bino eloko ekotife eza eloko eza nsima tala ofinga mobali ya omona mwasi nete mobali ya koko bilala bakoko Baministre bakoko basemence epole yango bango yo oza moto ya monene Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama étudiant na baprofesseur monde entier oya tosabone bamusicien bacomédien politicien commerçant tala bien sabone okangama kota bien tala bien sabone okangama kota bien tala bien sabone okangama kota bien tala bien sabone okangama Tracy Belchika Claudie Siku ingénieur oza besoin na baganga ya sika mpe bafilme ya nouvelle série se na barcelone tv nde solution ah, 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 information ya sure eza nde awa ye mosala ya propre toujours nde ici na rapidita mosala bapapa mpe bamama étudiant na baprofesseur rkam changa papa de bar.